Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, le chef de l'État est enfin arrivé. Excellence, Monsieur le Président de la République. Excellence, Monsieur, Mesdames et Messieurs les ministres, honorables députés, honorables sénateurs, Excellence, Monsieur, honorable Président de l'Assemblée provinciale de Kinshasa, Excellence, Monsieur le vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, distingués membres du comité de sécurité, Mesdames et Messieurs, à vos titres et qualités respectifs, les mots Tokosolola Nalingana, on a bakinoa nyonso bayoka lolaka ya mokonzi ya mboka ndenge akosolola na bango. Excellence, Monsieur le Président, la députée provinciale de la ville de Kinshasa, Bavotaki Biso, fait pour sa mise en reprise, les lots et Sani, Sanza Mitano. Tango Tozwaki, ville de Kinshasa, pour la Kokambayango, Tourvaki, défi à Liboso, Tozalango, les Ali Bongo, un changement de mentalité. Tant que la mentalité, il y a Bisso à Kinshasa, et changé de mentalité, on a eu depuis la Deuxième République. Ce qui changement de mentalité, et ça limité, et l'Okomoko, et Gogodunga, Namboka, Nabiso, T. Yango wana tosalaki projet ya Kinshasa Bopeto. Kinshasa Bopeto ezali bongo révolution ya mentalité ya biso bana Kinshasa. Tata mokonzi ya ekolo mboka na biso Kinshasa. Tango tozwi indépendance na 1960. Kinshasa, tozalaki bongo na 400 000 habitants. Lelo tokomi na au-delà, il y a 15 millions d'habitants. En même temps, Banzela o esalemaki na eleko wana avant 1960 pour la koyamba population. Il y a 400 000 habitants. Donc, Banzela na infrastructure esalemaki. Et il y a qui font la population moko oyo et kokaki pour les cas 1 million d'habitants. Les lots population est commis au-delà de 15 millions d'habitants. En même temps, l'infrastructure de Bissau et dans la hôpital et dans la Banzela et l'ambité et s'adapter et la moderniser. Yango wana bapasi mingi oyo tozali nango ezali yango oyo. Mais lelo tozali 15 millions d'habitants tata mokonzi. Dans 10 ans, tokokoma 25 millions d'habitants dans cette ville. En même temps, le problème de la mobilité ezali réglé. L'embouteillage ezali réglé. Bongo soki tokomi 25 millions. Tokosuka ndenge nini. Tozali lelo 15 millions. Ba immondice ebele na nzela. Bongo soki tokomi 25 millions, topé 30 millions d'habitants. Na mboka na biso tokosuka ndenge nini. Na lobai na moninga moko que Mokoto a 30 millions d'habitants, population Yemoko, à Kosenga, Nanda Komosusu,
ebukama mpona kotonga nzela. Soki l'État asali te, population ye moko akokende kobuka mpona kozwa nzela, soit ya kokende mosala, ya kokende hôpitalo, ya kokende mpe kelasi. Yango wana il est plus que temps tosala baréforme ya makasi, surtout na maye etali banzela. Mais nzela ata l'État asali, soki population azali éduqué te, salite ekokota, mbindo ekokota, bosoto ekokota na kati ya banzela, na kati ya babalabala, na bisika oyo tovandi na bakartier. Yango wana révolution ya mentalité ya Kinshasa Bopeto ezali bongo nouvelle citoyenneté oyo tosengi na bana ya Kinshasa, ndenge tata mokonzi ye moko tango azwi pouvoir alobi le peuple d'abord. Alobi nini? Le peuple d'abord. Le peuple d'abord et nous Goloba, Kinshasa d'abord, les Congo d'abord, les Congolais d'abord. Les Aboyés. Yango wana biso bana Kinshasa, tobandaki bongo ba prémisse ya opération Kinshasa Bopeto. Tomoni bana Kinshasa balati opération wana mpona bosoto, mbindo, baimondisi eza kopesa maladi, eza kopesa biso malaria, eza kopesa biso typhoïde, balobi mpe chikungunya ekoteli biso kaka na nzela ya mbindo, na nzela ya bosoto. Révolution de mentalité ezali kotinga moto na moto bisika ye azali asala misala ya intérêt public oyo tobengi bongo Kinshasa Bopeto. Po biso bana Kinshasa, biso bana Congo, na mboka na biso moko toza capable ya kobwaka bosoto na nzela, bosoto na balabala. Mais soki tokati ici na Brazzaville badingo tozala bango bokeba awa or ezali, mais eski se moto. Soki toke na Kigali tozali ko se tenir droit mpona kobwaka eloko na nzela, ozali kobomba na maboko tikino okomona poubelle nde obwaki. Biso ekoto changer mentalité na biso. Bapaya oyo baza koya kosalisa biso baza mpe na bamboka na bango. Soki baye na Kinshasa bakobwaka bosoto na nzela, mais soki bakomi na mboka na bango bakobwaka bosoto te. Donc biso il faut tolata révolution oyo ya mentalité po ete to rendre bisika tovandi ekoma propre engenga. Kinshasa na biso engenga ndenge bakulutu balobaka kala Kinshasa la belle, Kinshasa poto moindo, Kinshasa kini malobo lipopo leo ville. Yango wana kobanda tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo bana Kinshasa baza kobenga Fachi Beto wuta ye azwaki ordonnance mpona kondima ete nakoma mokonzi ya engumba Kinshasa. Nalobaki cheval na ngai ya bataille ezali bongo Kinshasa Bopeto. Toza kosala lancement na yango lelo awa esika tozali, toza kosala lancement na tata mokonzi ekolo, mais partout à travers la ville babourgmestre nyonso bazwaki ndingisa ya kosala kolancer opération wana na bacommune esika bango bavandi. Chef de quartier mpe bazwaki ndingisa ya kolancer opération wana. Yango wana tozali koféliciter tata mokonzi ekolo
ndenge aye na suite na ye mobimba na directeur de cabinet na ye na ba ministre na ye pour na koya kolancer opération ya Kinshasa bopeto oyo tozali kosenga na bana nyonso ya Kinshasa esika nyonso bovandi botala ndenge nini Kinshasa na biso ekozonga peto toyebi ke kaka na maboko pamba ekoki te tosi tosigné mpe baprotocole d'accord na basociété misato mobimba oyo bakoya kosala non seulement collecte ya badéchets mais aussi recyclage yango avec à la clé la production de déchets. Il y a engrais organique, il y a pavage, puis il y a gaz méthane. Yango wana souci autoza na yango ezali ya la population nyonso ya mokili baza ko aspirer na développement. Bana Kinshasa pe balingi développement. Lelo ba immondice ba déchets et comment produit commerçable. Et comment matière première. Ma société est donnée dans le Congo. Ma société Moussoussou. Ma qui contact na tata mokonzi ekolo. Tata mokonzi ekolo a tiré qui bango et pas n'angai. Pour signer un protocole d'accord pour recycler les déchets et la produire l'énergie. Yango wana vision tozana yango pour la Kinshasa ya lobby. Kinshasa ezala peto, Kinshasa ezala engenga, ezonga ndenge ezalaki kala. Pona ba défi oyo eza kozela biso liboso ezali bongo minene penza esengeli tobongama yango wana tokolemba kote ya bana Kinshasa te à travers la ville toorganize bongo bacoordination ya Kinshasa bopeto na bacommune nyonso na bakartier nyonso mpe na babalabala nyonso bacoordination ya Kinshasa bopeto ezali déjà eza kosala sensibilisation mpe mpona biso bana Kinshasa tochange ndenge na biso ya kovanda na bakartier ya kovanda na bondeko na kati ya bafamille ya kovanda malamu na kati ya bakommune na biso mpe na kati ya engumba na biso Kinshasa oyo esengi bopeto kobanda na mentalité ya moto na moto kobanda mpe na ndenge na biso ya kotenir mpe kogarde bakommune na biso propre ti na bamisala na biso bisika tovandi na bauniversité na bakelasi esika nyonso mwana Kinshasa abandi ayebake tobandi bongo révolution ya changement de mentalité ya koloba mingi ezali te tata mokonzi ekolo oyo tozali lelo na komune ya Banda akozwa maloba mpona kosolola na bana Kinshasa bayeba pourquoi tosengi révolution ya mentalité wana na kati ya Kinshasa bopeto. Excellence, Monsieur le Président de la République, avec votre autorisation, j'aimerais vous inviter à vous entretenir avec la population quinoise. Je vous remercie. Monsieur le Président de la République, sous les regards attentifs de la population, le protocole invite très respectueusement Votre Excellence à bien vouloir procéder au lancement officiel de l'opération Kinshasa Bopeto. Excellence.
Machi Béton à Télémi, Vandekona. Oh, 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 oh. Banakin mbote na bino. Mbote na bino banso. Oui, batata ba mama bilenge lelo ezali mokolo monene pour la ville na biso ya Kinshasa. Mais à travers likambo tokosala lelo na Kinshasa ezali message tozali kotindela mboka na biso ya Congo mobimba. Likambo oyo etali bopeto ezali likambo ya motuya. Toza na habitude ya kolela maladie, ezala malaria, ezala typhoïde, ezala ba maladi misusu ebandi bima ya poso, ya miso, ezala même bambasu wana boyokaka, nyonso wana ezali likambo ya kindoki te, ezali likambo ya motema mabe ya moninga abwakeli yo te, ezali likambo etali comportement na biso moko. Comportement wana ezali comportement ya mabe oyo tozui utakala eye kokota siko na babitude na biso. Tomesana kobwaka basalite da biso na se kaka boye na balabala. Me bomitia na mutu na bino ke moto nyonso soki aleki esika wana asali mpe kaka ndenge moko na yo osali wana. Biloko wana basalite wana ekoma ebele. Omona ezipi baterase oyo ya biso oyo esengeli kobwaka mai oyo tozali koutilize to mai ya mbula ntango ezonoka. Sima na yango ekotondisa mai wana edeborde ebandi kolia mabele. Yango boyokaka ba erosion ebandi osalema, bandako ebandi koleka, bato babandi kokufa. Nyonso wana ezali likambo etali comportement na biso. Papa gouverneur Jean-Tini Ngobila alobi na biso likambo oyo nauti kolanse deja eleki mikolo, likambo ya changement de mentalité. Bino bozali kosenga bakonzi na bino ba changer mentalité, batika makambo ya moyibi, ya kotiaka mbongo ya peuple na libenga. Toyoki yango. Nalobi bino peuple, bozali kosenga biso bakonzi, totika makambo ya moyibi, makambo ya kanyaka, makambo ya kotiaka mbongo ya peuple na libenga. Biso pe toza kosenga bino po bosunga biso na eloko wana esengeli bino pe bobongola makanisi na bino. Bino nde bozali o babenga na français souverain primaire. Papa gouverneur a rappelé yango, priorité na biso ezali le peuple d'abord. Mais kasi po peuple azala d'abord, esengeli peuple alakisaki bokonzi na ye. Po bino nde bozwaka mokano ya kotia mokonzi pe ya kolongola ye. Alors, soki bozali bino moko na
contrôle na bino te, alors ça veut dire que bokonzi na bino bozali kobwaka ngo na balabala. Souverain primaire ezali peuple. Peuple esengeli ye moko abanda kolakisa bakonzi ndenge nini alingi mboka na ye etambola. Bauti kolakisa biso awa na papa gouverneur que basalite oyo tozali kobwaka bosoto wana oyo tozali kobwaka soki toutilize yango malamu tokoregle baproblème ebele ezali na kati ya Kinshasa oyo po bosoto wana na mayele ya baingénieur na biso ya lelo bakoki kozwa yango soki bobwakaka yango na esika moko elongo bami bakolokota yango bakoki kobongola yango na makambo ebele na biloko ebele bosoto wana bakoki kosala nango bapave oyo ya se babanda kodale babalabala to batrottoir. Bosoto wana bakoki kosala nango makala na esika tobukaka banzete toya koluka su baproblème misusu ntango bambula ezonoka esengeli kozwa bosoto wana kobongola yango makala kobanda kotumba nango biloko ya kolia. Bosoto wana bakoki kosala nango mpe énergie. Boyebi bino moko ndenge likambo ya courant emonisi biso pasi na mboka oyo. Mais à partir ya bosoto wana bakoki kobimisa gaz wana ba utiliser yango epesi courant. Donc bozomona que makambo wana ezali kaka etali biso moko. Etali comportement na biso tokozala nango. Etali mentalité oyo ya sika esengeli to banda ko adopter. Boya koloba te que non tatale kindoki noko ndoki ye mutu abwaka maladi oyo ebomi ndeko na biso non. Etali comportement na biso ndenge tozali kotambola mikolo nyonso. Na bino pe ba bourgmestre oyo ya ba commune na biso ya Kinshasa esengeli bosalisa pe ba habitant ya ba commune bolukela bango ba pau na ba kombo de telle sorte que va s'organiser rue par rue. Lokola tozaka na ba chef à quartier, ba chef à balabala, et sengeli va organiser de sorte que chaque week-end, ata lokola samedi boye, bato nyonso bayokani bosoto na bango nyonso basangisi yango nesika moko. Comme ça, ville ya Kinshasa, po tozana masolo ndenge gouverneur ayebisi bino na ba partenaire oyo bazali komemela biso bamituka spécialisé oyo lokotaka bosoto. Comme ça bino pe bolakisi volonté na bino ya kolinga ko vivre na propreté. Propreté eza na bavantage ebele et ko résoudre ba problème na biso ya santé mingi. Po tokufisi bato ebele na Kongo awa na kozanga koyeba. Tozopesa origine ya maladie nesika mosusu alors que responsabilité ezali ya biso banso na comportement na biso ya mabe tozalaka na yango. Likambo tozosala lelo batata bamama surtout bino bilenge esengeli bozwango na motuya. Bino bilenge bozali avenir ya mboka na biso. Ngai natiaka makanisi na ngai pe elikia na ngai na ba jeune ya mboka oyo. Po nayebi ete soki to éduquer ba jeune na biso malamu, Congo na biso lobi
ekozala mboka ya bwanya. Yango wana message oyo mingi nazali kopesa bino bilenge ba jeune ya basi to mibali. Bozwa likambo ya Kinshasa bopeto oyo lokola œuvre na bino. Bomema yango na ordre ndenge bomesana tango bolingaka likambo. Bomema yango de telle sorte que chaque week-end tomonaka mouvement na kati ya ville awa ba jeune na biso bazali kopesa na maboko balongola likambo yo ya bosoto na kati ya Kinshasa. Kinshasa na biso yo bino bobotamaka nanu te ntango biso toabana mike. Papa gouverneur a rappelé yango bazaka kobenga yango kin label. Kaka biso moko na kobebisa toyo kobebisa Kinshasa toyo kochange yango kombo tokomisa yango kin la poubelle. Nyonso wana pona comportement na biso ya mabe. Nga na sengi bino ba jeune parce que naza ko croire na bino. Bozongisela biso Kinshasa label. Kini ezonga kitoko. Tokosala manso biso ba autorité. Totia na maboko na bino ba possibilité oyo ko permettre bino bosala kamisala wana sans que ezala na ba conséquences na santé na bino. Yango wana nazali ko responsabiliser ba bourgmestre sous la supervision du gouverneur de la ville. Bourgmestre nyonso esengeli a organisé ba brigade ya ba jeune na kati ya ba quartier. Ba jeune wana bazala équipé, ba jeune wana bazala pe motivé parce que eza pe bien que bozo sa sabatu misala lokwa bangamba bambongo oyo bozali kozwa na bataxe ya bawenze bopesaka ba jeune basalelaka yango. Moke ndenge wana tokoyekola ndenge ya kobatela mboka na biso. Esengeli pe bino ba bourgmestre na mwa ba moyen bozaka nango bobandaka kotia ba conteneur ya ba détritus ya ba déchets. Comme ça tango ba citoyen baza kolokota ba bosoto wana bayebi esika nini ba okende kobwaka yango. En attendant service public eleka kolokota yango emema yango na centre oyo ya traitement ya ba déchets. Biloko nyonso wana ezali ko eza maloba eza kobima lokola biloko moko impossible pa na biso, mais nga naza koloba na bino avec ndambo kaka ya volonté tokoki kokomisa Kinshasa na biso oyo peto pe kosilisa likambo ya mitungisi ya ba maladi, mitungisi ya bangungi, mitungisi ya ba érosion, makambo ebele ekoki kobonga na kati ya Kinshasa oyo. Et puis simana yango tokoya kotala ndenge nini tokoya kozongisa ba espace vert na kati ya Kinshasa. Ba espace vert esili nyonso likolo ya balotissement. Mboka ezo ya monene bato baza koya bazobakisama bobuki nzete emati pas moyen. Bato nyonso bakoma kobuka banzete alors que banzete oyo yango nde ebatelaka biso mpona oxygène ezala malamu, ebatelaka biso mpona mopepe oyo tozali korespire oyo epesaka biso maladi te. Nyonso wana tokosala ngo elongo na bino po biso tolobi le peuple d'abord. Lokola tolobi le peuple d'abord, esengeli peuple amizwela ye moko initiative wana.
Nasina loba na bino banda na zwaka bokonzi banda botianga na tete ya Congo ke ngai nazali mongamba na bino na ye kosalela bino musala esengeli ba ministre ba député ba bourgmestre ba gouverneur bango nyonso bazwa philosophie wana tozali bato ya misala ya peuple toye kosalela peuple mosala toye koluka babomengo na biso te toye koluka nde bomengo ya peuple. Donc bozali na droit ya kosengaka bakonzi na bino kobanda na chef ya quartier tina mokonzi ya ville kosenga bango basala oya bango part. Mais avant bino bosenga bango esengeli bino po bozala na droit na force ya kosala yango esengeli bino moko pe bosala oya bino part. Part na bino ezali kobongisa moto na moto abongisa nesika oyo azali bolanda mateya oyo ndenge na pesi bino bokoka kokende na sens oyo ya kobongisa mboka na biso Kinshasa. Mboka na biso oyo biso batu toyebaka ngo mwa kala na bakulutu na biso oyo babotamaka liboso na biso bazaka koyebisa biso ndenge na Afrique mobimba Kinshasa ezalaka kombo moko lokola lelo toyokaka ntango tolobaka Paris. N'est-ce pas que bino bolobaka bandale eza Paris? Bolobaka bandale ya Paris? Bon, Paris wana bazaka kozwa pe Kinshasa ndenge wana kala. Alors soki penza bandale eza Paris ya solo bokomisa yango lokola Paris boza pe na possibilité ya kosala yango. Voilà, nabandi toyokani nalingi na déclaré à partir ya sikoyo lancement ya opération Kin Bopeto. Merci Nabino, Kolo Bate la biso banso, total la ndenge nini, tokokende liboso na opération Nabiso Kin Bopeto. Merci beaucoup. Nous vous invitons à bien vouloir procéder au lancement officiel de Kinshasa Bopeto. Paul Boukelenge, voilà. C'est Marc, le président de la République vient de lancer officiellement l'opération Kinshasa Bopeto et il a responsabilisé la jeunesse pour être l'acteur principal de cette opération Kinshasa Bopeto et il a interpellé les dirigeants, les autorités de se mettre à l'œuvre et au service de la population pour la réussite de cette opération. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Voice of Congo vous promet le direct et le direct partout. Là, le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi. Nous avons aussi, qu'on voit de loin, le directeur du cabinet du chef de l'État, Vital Kamerhe, le docteur, le pacificateur jusqu'au bout, qui est là présent. Voilà, c'était le Saint-Marc pour Voice of Congo. Atestato, atestael.